Saint-Valentin, la fête des amoureux. Nayebisaki bino na bizaleli mapendo ya bato mayele. Mama Maele, lelo eza émission ya Mama Maele. Mais mapendo aye mpona Saint-Valentin. Bituna eza ebele. Mama Maele, Saint-Valentin, fête des amoureux. Obongiseli bango banzete nini mpona yebi olinga bokoko makasi. Ozara moto ya bokoko. Mama ntango bakokende kofete bakozonga banzete nini yo bongiseli ba amoureux po nalingi na ngai yoloba. Nalingi na ngai yoloba bana kini ba diaspora de partout na monde. Ntango navandaka pembeni ya Mama Laurence, c'est-à-dire que Stella Ngoipe mapendo akoma mwasi mayele pembeni ya Mama Maele. Mingi nalingi Mama loba. Mama Mbote. Baki ndenge ezalaka ye. Bonne fête de Saint-Valentin, bonne fête de Saint-Valentin. Te kaka toza koyebisa bino, mais lelo nazali nga moko te lokola ezali mokolo ya bamoureux. Balobi fête yango mpe Mama Laurence faut expliquer biso bien. Nalinga ye pa lobaka bien Mama Maele. Mutu naza na ye na plateau Mama Maele nalinga ye aloba bien. Nga na otikele miko ya loba na ye, mais Saint-Valentin, Saint-Valentin, la fête des amoureux. Mama yebisa biso po na fête ope okoya bano ba malade ba inconvénient koya. Mais nalinga mingi yoloba. Malobo mboka yo, Mama Mbote. Mbote Mama Mapendo. Mama na sepeli ndenge osoulever dossier ya Saint-Valentin. Saint-Valentin d'ici le 14. Tant au banda le 14, ezalaka le 14 wana te. Ebandi le 14, toko banango tiane mobimba ti Saint-Valentin mususu. Po seza banda le 14 février. Eza symbole ya kolakisa bolingo ezala toujours en top na ba marié. Marié kokitisa pression ya bolingo te. Quoique ba papa babetela biso ba faiblesse sexuelle na ba éjaculation précoce, mais biso tolukila bango ba solution. Solution eza herbo pharma. Botika kokende ba 4 chemins. Quoique 4 chemins obebisa papa de plus en plus. Mutu amema bolingo a créer bolingo aza mobali. Il s'appelle Claude Caustic. Nde abanda makambo ya Saint-Valentin pona ba marié. Bolingo eza pona ba marié. Eza apesa pe le 14 février na couleur rouge noir et banda depuis 495. Siko banda wana ti lelo. Batu oyo ba maîtriser bolingo batia musapili kolo. Mon, yango te totangisa bolingo lelo. Bon, nakati ya bolingo on dit mais même quoi on dit que c'est pour les pires et pour les meilleurs et pour les pires. Mais bo pharma ezawana pona kote les mela les pires. Donc ça toujours na les meilleurs. Fin Saint-Valentin ngo. Au moins na papa pour la Saint-Valentin. Saint-Valentin na moi wana, Mama faut la ta mot rouge noir, papa la ti mot rouge noir, bobimi, boke ça la mot boke ba place ya bien, Mama bon sa fleur, ya pe sa papa. Papa bon sa fleur, puis pe mama. Na maloba sukani, maloba bien. Bongisa déjà maloba. Po koyebisa mobali na yo na Saint-Valentin na le 14 février. Bongisa kango déjà. Bongisa na fleur. Oko pesa mobile na yo. Yo pe papa bongisa maloba. Na fleur oko pesa mama pour la Saint-Valentin. Toso mbape babilamba Saint-Valentin parce que bolingo ba cultiva kango. Bolingo so sal bilanga o cultiva kate, o palula kate. Est-ce que okolo? Okolo na malanga. Yango na pendenge moko na libala. Libala faut cultiver ango. Yango ndefto fete pe Saint-Valentin na maloba sukali oto kobongisa avant poto yebisa papa to sa mama. Na kei na ba papa. Saint-Valentin yango ezoya. Papa
kobetela mwasi na yo faiblesse sexuelle te éjaculation précoce te parce que mokolo wana oyemema na mama na lola yaka déjà na herbo avant le 14 avant le 14 nayi koyamba mibali oyo baza na problème ya éjaculation précoce na sisa nalingi mpe koyamba na bao baza na impuissance sexuelle na travailler avant le 14. Pourquoi? On a créé Saint-Valentin. Azali un saint, balobi bien Saint-Valentin. Aebaki que sans bolingo, la vie est nulle. Parce qu'il faut bolingana. Même na 12 fruits de l'esprit, na katia Bible, les premiers fruits c'est eza bolingo. Et si ka bolingo eza te nzambe azate. Yango nde faut tolingana. Tolingana makasi, kolingana bongo bongo eza te, kolingana makasi. Ya makasi nde osali yango na témoignage na bilamba olati na koluka mo fleur opesi ata mbongo te fleur eza moins cher elamba rouge ata ya tombola kosomba ata ya magasin soza na moyen mpona komanifeste ka bolingo wana ofete na moi osali nyonso wana base na butu fete ya kafukafu fete ya makasi ya oyo lapa mwasi alapa aloba te agiré. Mais yo maman, avant okoma na Saint-Valentin na ozela yo. Mobali misusu bazalaka, mukola Saint-Valentin yo bongami obongamaka te. Oyebi nini ya kwavoir papa te. Hein? Rapport na yeso asali on dira salite faut que lukana mo asalango après nda yo kaka na sali rapport ezalaka te. Hein? Il faut zala o accomplir dossier zoto na yo papa so asali rapport. Ata mokolo po abima eza te amona kina sali yango nyonso nayoki go na lukaka nakobima sukoluka nini me yo ntango papa rapport ya papa okoka yango te obongisi canal vaginal malamu te papa azosala rapport makanisi libanda silisake mwana mokolo ya Saint Valentin otikali yo moko na ndako papa ake koluka vijana aluki eluka banemporte mwasi oyo nyonso akomona amemi ye na Saint Valentin otikali na ndako na bana mama tokutana bolingo batiaka sosi na matungulu sotie sosi na matungulu te ata musuni okozwa kaka bandi kotokisa yango olia yango kolia yango malamu te ata bolingo kaka mpo abali ngai esili esuki wana bokovanda malamu te eza na baprincipe à savoir on a te ya bamama une femme sage bâtit sa maison yeba nani koyokola caractère ya mobali oyeba kokende ndenge alingaka oyeba koyokola ku nini ya papa alingaka na rapport sexuel papa alingaka nini na simba yo wapi position nini olingaka yokola yango kobanda lelo po Saint Valentin le 14 bamususu kutu mususu mwasi mususu yebe journaliste ayebisingani ngai ata natikali mutakala journée mobimba nabondelaka papa kotikanga kaka akelukaka bamususu mwasi mususu ayebisanga bongo ngai alobi oui de réalité ngai alobi ça va si papa aza bongo il y a quelque chose qui vous manque qui ne va pas il y a quelque chose qui ne va pas aya kopesa nga raison après aya kolandela ke non elle manquait aussi quelque chose en elle nde papa bada komona ke malgré sali nyonso mais aza lokola Catherine te nasifo mponga nayoka bien ke nasali rapport fo nakutana na Catherine mais Catherine azalaki na nini yo okozanga kosala ngo omoni yango tokokota ngo apres mais aussi jenga naza nango ya faiblesse sexuelle ezali nini ou bien éjaculation précoce ezali dysfonctionnement érectile ezali donc impuissance sexuelle manque d'endurance na kati ya ndako
Maman pe akozala pe agité pour ça. Parce que biso basi toza sensible. Natiki papa na ngai, natiki mama na ngai, natiki bandeko na ngai. Na vandeli yo. Et pas na biso na liaka fufu. Pas na biso na lata. Eloko nini nakotikela bandeko na famille na ngai na ya epai na yo. Eza kaka elombe. Bo elombe ezosala ekomi na dysfonctionnement. Érection eza lisusu te. Okomi na impuissance. Oh nalingi to banda olamusi mama bien koko makaboye fu olali musale olembi match sirika bongo papa ça ce sont des cauchemars bakolo bamsi wala wa cauchemar c'est ça moi si moi na mwana cauchemar mobali ala musinga to sala bolingo toko makatango ya bolingo ango papa le eza cauchemar nga bite papa zobela nabongisa papa napesa ene mwana mobile la force d'un homme vient de la nuit sauf papa a hébergé ka hémorroïde cause ya faiblesse sexuelle yangwana papa akokozala aza na problème ya estomac ezosele passe ezo excité ta hypertension artérielle force ekozala épuisé ata bandi érection ekosuka na nzela mosusu akoti na canal vaginal apénétré bien kokoma kaka na canal vaginal alembi kuna versé parce que il est malade. Alors malade wana ndenga na ozela papa aya mama tinga avant Saint-Valentin. Avant Saint-Valentin. Okenda déjà okenda mingo batu babimi ebele. Batu wana bazo tantonner nanu. Batu bazo tantonner okenda pa kuna comme preuve tu n'as pas eu la solution. Nanu ozwi pe solution te. Balobi tambola na mokilo mwana makam. Otiki herbo pharma. Ok 4 chemins na kozela. Nakozela aussi sananu baposa nyoso tango koya nde okozwa solution. Okozwa fimbo ya mokolo. Okozala éduqué. La médecine traditionnelle n'a pas des échecs. La médecine traditionnelle a été toujours en top. Les gens ont vécu 2000 ans sans d'autres médecines que la médecine traditionnelle. Baba ça là 20 ans et 120 ans, 135 ans. Bakola baba ndako bota bana anso. Ba mama baba no sala bilanga bazo bota akena koni akena bilanga na ton ti 15 rakati akia toki mai na ibala matisi ngomba abwaki mai na ndako asilise abuki pondo aya tuti alambi tonga ke lisusu na wenze très forte. Rapport sexuel mobile soki injecté à kobandela mobile pe po abandela ko sa même pas que zelanga na pe non obeti premier rapport et ça course so bobanya ensemble bobanda ensemble au katana te papa soki ke okiti avant maman yo kaka na kati wana kobima te popema o reprendre mouvement pe on verser ensemble avec vous qui le fait aujourd'hui. Vous êtes faible. Comment ça ce sont des faiblesses. Babotaka trop parce que ça très fort avec des plantes de chez nous. Ce n'est pas n'importe quelle plante. Mais ce n'est pas n'importe quelle plante, maman. Ce n'est pas n'importe quel bokoko. Il y a des produits bien préparés. Mama yoza mama maele nalingaki oyebisa ba téléspectateurs malam batu balandaka mama nalandaka yo nalingaka yo ozaka maele mingi nga etanke mopandi sango biso ntango nazoyoka Saint-Valentin ezomonaka cadeau ya fleur te il faut s'attendre pe ke mapendo mpe aza amoureuse nga oyelinga cadeau ya fleur oyelinga liputa oyeli mama nanga pesa liputa oyeli biso oyelinga me mama kote kuna pe soki esimbi te
po mingi namonaka omona ntango osuka bongo oyoka mama okendanga wapi ozomemanga wapi toza butu. Je vous signale bato balanda biso ke ezali sans tabou émission ya bapapa na bamama, c'est-à-dire biso baresponsable quoi. Mama toloba ngo lokwa émission moi te mobali mosusu omona ye mpe bokei na ye na butu wana boye okoki te ye nini peni na ye ekei te mokuse esali mpe eloko te. Mwasi mosusu bomona afungwama na ye me yo loko oza monganga na lingaka yo mpo oloba yango bien. Kisi nini oyo ekoki kosala ke na biso bamama na biso bapapa na bafete oyo tomeka ye mpe kose retrouve. Merci Bapendo. Olingi rapport sexuel makasi. Oui. Ok. Nalinga mingi mpona bakado nyonso kado eleki yango eza te. Mpona Mapendo, excusez-moi, ça n'engage que moi. Merci beaucoup, tu es clair. Moi, ça olobaalingaka rapport sexuel te akosi. Basi nyonso mona kaka bamosusu bazokima basote bami kaka mpona eloko wana. Mama nazongana na motuna naza na kisi oyo tobengi code sexuel. Mobali so ameli en tout cas afungoleli yo buke ya motema akosala rapport sexuel. Donc neti ngai mobali mosusu ayebisaki ngai mama ngai ntango nazalaka jeune so nasimbi mwasi wana atikala na histoire akolanda ngai lokola mbwa eza bwa nini parce que aconvaincre ye na rapport sexuel. Mais rapport sexuel eza convaincant te eza nango evanda te epesaka liboma na basi. Il faut ovandisa papa oyoki bacritique to basi. Mais toza na traitement wana oyo soko simbi mwasi falanda yo lokola mbwa. Eza kisi oyo nabengaka ma force wana etambola pamba te. Manque aussi les spermatozoïdes humains ezali un péché. Oyebi ba faiblesse sexuelle mingi ekomi koya nani. Faiblesse sexuelle mingi ezoya na mutu. Crise ya spermatozoïde apwaki babali partout. Abeti boy dans le vide basi bakangize mite koto a frappé basi alibanda a frappé ko ya frappé na ndako mwasi azobota bao babota mite donc sperme bwaki en désordre. À un certain moment on a zalaki na coureur de jupon. À un certain moment à se maîtriser na base ya ba 40-50 ans. À un certain moment à se maîtriser. Na maîtrise wana sperme eza lisusu te akomi impuissant a érection esili akomi amoni mwasi kitoko boye aforce etelema azu te elali érection eza te force basi nyonso omoni. Donc carence ya spermatozoïde epesaka bana mibali faiblesse sexuelle. Or dans le spermatozoïde il y a des pièces valables échangeables mais créables. Eza na traitement na bengaka hostel so mutameli ka muke oyo etikalaka wana ata banyama bakufi kaka soki ebandi kovimba na banyama mpe oyo balalaka batamuki babandi kobina omona tikwa mosusu ayaka oyo naa na faiblesse sexuelle baloki ngai etelema azu te bapesa bakisi alanda bakisi babisika minene esimba te. Zokande ezalaki nde spermatozoïde esila moto abota bana me na examen na ye bimi stérile mais abota déjà bana ebele pas d'immobilité pas ça pas d'hémophilie. Donc na examen ezobima kaka ba négatif ba 0 0 0 morphologie 0 quantité de spermatozoïde 0 0 0 0. Dans Nathalie papier natangi na pese qui sont bengaka hostel. Maman. Dans 2-3 jours, une semaine, deuxième semaine,
nayebisi ke sala na lisusu zongela examen ya spermatozoïde kozongela boye to ya spermatozoïde ekomate komi na 80% to ya spermatozoïde donc apesi yo sperme boye otali na serenge ya 6cc ya 5cc ezotonda te faut 10cc donc atondi 6 sperme alors bato wana nde babotama mpasi parce baya sperme ebele bato baza na sperme ya moke obendi bo 2cc obendi bo 4cc ya sperme na kati ya terrain moke babotaka te kobota eza rare ya bapongobongo mpo sperme nde esalaka keso eza ebele eswiswi yo sentiment ya ebele mpe tepeni eza nini ese mettre debout mais sperme eza te ose mettre debout nani olali. Les réactions viennent des quantités de spermatozoïdes. Donc, quand on a une réaction normale, mais une réaction est moquée. Sperme vérifier que la sperme est moquée. Bon, madame, on a répondre. Yo lingi rapport sexuel makasi. O lingi amour. Ya makambo ya kopesa na ba fleur wana na ba bilamba wana. Eza na wana bana mike. Eza bana mike. Ya biso bakolo. Saint Valentin ponanga. Atopinga cadeau. Ato meminga ina le shawarma. Ata na le frites. Biloko. Ndema bete. Kasi biloko so zangi do pongi pe. Ezate. Tolala nde. Tolongola tamoko kaka. Ezaka mitungisi. Si ya biso ba mamere grave. Mo wana ndio simba. Kasi otika pe alala te. Nakoka te. Eza droit na biso. Mama eza droit na biso, eza droit na yo. Kotika alala te, so asisi devoir na ete. Donc mama papa basoki pa sokoka te otungisa ete moninga azobela yo tungisa ye. Na memba. Mema eba, yaka na ye na erboko mema ye na bakwe. O mema ye na ba 4 chemin baby kuna ndio ya koyelanga na tango asuka te. Yelanga ye direct ko sepela. Oko sepela. Voilà, nga naza marié. Nga kutu avana bande mission. Avana longwa ndako te osalimi. Na bisaki papa yebi le 14 eza Saint Valentin. Vraiment. Et mon alobi ne t'en fais pas. Je suis là pour toi. Mais ngai na yebi ke il faut ngamoko d'abord na surprendre ye na ba surprise beaucoup boya babu ya boye. On comprend? Alors ba maman va se préparer, ba papa peut va se préparer. Et loko pe na linga na épinglé ya ba maman esandi. Ba maman boye ba ke ba papa baza na façon na bango babongamaka biso mpe eza na façon na biso tobongamaka ntango tozoya na nzela oyebisaki ngai nini olobi Saint Valentin esengeli mobali mpe azala ya kotonda eza te ke mobali aza lokola mosapi na oyoka leke azotia loba na eloko wana bande batali biloko oyo eza enfant non admis tolinga yango boye na ba air oyo mpo toyebi ke bozolanda biso omoni mpe nga mutuna oyo nazala nango mingi natuna mama mayele mama eza mutu mosusu omona eloko mokie boye ntango azokende na yo mwasi ozose sentir te otika ntango yo oza ya ebimi na Saint Valentin ata bino moko vraiment tofete tokei ti suka nango yango monaki mama na ebandela alobaki Saint Valentin ezali feti ya bamarie c'est-à-dire que quoi boyebani bozali déjà me biso baoyo toyebana tata yo marie toke na mokolo wana ya butu wana ya esengo ya Saint Valentin to bafeti wana biso tofeta wana ya butu mama bafeti eza ebele. Mais le te le verra à Saint Valentin. Comme si on a un canot sur pied levé, te le verra fait, je suppose, à mailler les vacances. Pour tant que yozo kosola, il y a moi bimina. Et ça me qui est ma casse. Moi, à mener les bimarate. Mère, journaliste. Bon, on a lobby boy. Ngai moko. Mama erbo santé. Nako linga te ke mobali na ngaza na eloko bana mikiti. Omoni atonda omoni parce que quand ndenge est-ce que baso bapesi fufu moke boye yo oza na nzala ebele yo kosepela si
somelaka ti bapesa ti na niveau olingaka komelela na quantité olingaka komelela musuni bakatela otalaka mo musuni tala to musoni moko 4 personnes bokotonda eza ndenge moko na eza bilei ya nzoto na ngai jamais nokolinga ya crise te fo tonda fola nga moko naza exemplaire naza na bamassage yango si mobali il faut asala massage intérêt ya kosala massage eza nini ntango osala massage mpona kodevelope sexe eya monene molai epuis mpona kosala nini yo moko ntango ozosemarsibe eza bien te masturbation ezalaka interdit masturbation eza interdit ntango ozosala massage ezali bien massage mpona nini mpona kodevelope sexe na yo eya monene molai mpona kolongola stress ya nzoto na yo moko mpo eloko wana nzambe apesi bino bana mibali nazoloba na mwana mobali azotala oyo toza na yo nayebisa na bana mibali nyonso baona nini nzambe apesi bino sexe wana mpo elongola bino bastress bon pourquoi kolongola stress soki eza a mesure ya kosatisfaire mwasi soki eza a mesure ya kosatisfaire mwasi te ekobakisilo esusu bastress wana ntango ozosala massage sala massage ntango ozokotisa massage wana eza traitement ya peni eza massage comme passage pamba te eza traitement ya peni mpo peni ekola ekuba ezala na taille ya dimension ya bana mibali ya suka epuis ezwa volume normal nakoki kokanga mwinde nakangi microbe seza moke na maboko mais ntango nga nakanga sexe ya mwa mobali pesa loboko na te oyo te sexe ya mobali na yo fo okanga yango oyebaki misapi no ezokutana boye par exemple batelesezate botala mama mayele omoni il faut ezala ya kovimba omoni oyo te sexe ya mwa mobali kokanga yango boye mosusu misapi ekutani te voilà un bon sexe parce que biso bamama ata aza mokuse boye aza nzoto mike abotaka mwana moto ya mwana oyo ebimaka wana za ndenge moko na sexe na yo moni alors atake tozongisaka yango après accouchement mwana mais esefo ezala convaincant ntango ekota oyokaka eloko moko boye ekoti oyo eza na poids parce que massage epesa sexe poids epesa yango longueur na volume wana nde kosala na largeur donc mwasi ntango ozokoma epa mwasi ata azalaki distrait akozala mayele na nyonso akobenda yango epa na nde omonake mwasi akolanda yo akovulinga toute sa vie ekozala sacré na motema na yo moni akozala sacré mwasi fo azala sacré mpo na vie na yo mais ntango yo ozosala massage te olobi oboye okeba 4 coin na bato babimibimi sans maîtrise azoloba oboya bokomi kuna changement eza te non je suis quand même responsable je vais te mettre en épreuve nga nayamba bato minene bauta na mikili ya poto bazwa batraitement massage ti lelo batindelanga bato batindelanga bato omona ke ntango mpe kaka ozomase ozomona ke sexe ezalaki indifférent sexe capricieux elingi nango kosala érection te na 4-5 heures ebujaka te mais ntango yo kobanda massage 4-5 heures ekobanda kobouge ebanda kolamusa yo 4-5 heures nyonso yebaki mosala sexe normal il faut etelema ebeta solkana parce que massage na ngai soki omase eke 4-5 heures oza indifférence esimbi te yo ozwa massage wapi ozwa massage wapi 4-5 heures sexe eza indifférent ata uti osala rapport
avant olala olali selemba ekotaka na repos 4-5 heures repos fo esila ebeta debout congolais mosala mosusu efo ebandela jamais mwana mobali akolala pongi ntongo alali ata alali na retard abeti 5 heures 4-5 heures faut abeta yango lisusu parce que ye te obligation ya sexe oyo ezwaka traitement nga eza na traitement ya sexe liso eza na traitement nango zolo na traitement nango c'est ça lino na traitement nango sexe mpe eza na traitement nango anus eza na traitement nango nyonso wana nga naza expert ya longtemps où j'ai grandi en médecine naturelle sans produit chimique bakosi oteke biloko wa non bazodetourne yo okende kovivre de misère obwaki mbongo nakomona eloko te kuna yaka ozwa traitement oyo bakoko no bazwa bavandisa eske kala divorce ezalaki ezala jamais eske ngai namona divorce kaka na oui parce que kisi wana eza ya kala ngai nazwango na koko na ngai ya mobali azalaki chef coutumier divorce ezalaka te moni la preuve en est que ti lelo toza na baboti oyo babeta ba 15 ans na mariage 40 ans na mariage 20 ans na mariage nalukaka bango ndenge nayebisa bino batelespectateur ngai stelango inalobaka mokolo na omona couple moko boye efete 50aire ya mariage nga mapendo nakendaka inde te nayebi bango te nake otika kado na nga na cadre mapendo pourquoi parce que baza bapapa mayele na mama mayele mama mayele azoloba na linga mingi kokata ye te merci Stella Ngoi mapendo ngai bapara na ngai bazwa diplôme de mérite ya mariage est ce que ezalaka lelo bakoma na nga bazwa bapara bazwa no divorce eza te papa atonda mama mpe omoni biso basi lelo bino basi boyebi ke tozalaka na examen thoracique mibali baza na massage na bango na propos nayebisi bino ke venez vivre les massages de vrais massages o bakoko na bino basalela massage wana batikala kodivorce te quel que soit les problèmes est-ce que vous allez éviter des problèmes bapromi ekoya nango kaka mais mwasi akomona atika eloko oyo jamais akovanda mais soki eloko ezaka bongo makamuke ale agrave yango aoccasionne divorce parce que ayebi ke awa nasepelaka na ngai te atake nasepelaka na ngai te c'est pour cela il doit partir chercher et créer des problèmes mobali mpe soki ayebi ke aza na faiblesse sexuelle akoka na ye kosala rapport acrée baproblème mwasi mabe boyeboye ezoka nde aboti baincompréhension à la place obota baincompréhension ya kozwa traitement ya ma force yakozwa traitement ya ma force herbo pharma herbo santé eza wana à la portée de toute race koluka nanu 4 kokende 4 chemin te kobunga nzela oya diaboliser médecine traditionnelle pour rien parce que obungi nzela babungisa nzela te ebele nayambaka kaka nakendaki nani bo kuna eloko nde na aye koya na suka coupe naloba mingi koyamba mama Laurence na secultivaka c'est-à-dire journaliste aza kosecultive mama Laurence ntango nazotuna mituno ozoloba ngai nazoteyama ngai nazosecultive ebanisanga koyamba yo na plateau mais sikoyo ntango olobaki examen thorax c'est-à-dire olobaki oyo na sens kaka ya baculturel matiti ya bokoko totoyaki na peni mokie thorax mabele mpe minene yo comprendre te merci journaliste basi mosusu baza na problème ya intubert donc aza na age ya puberté nalobi bien puberté impubarisme
Donc, moi, si elle a un pibarisme, ça vient des mots puberté. Tant moi, ça a un âge à puberté. Ça âge, tant moi, ça a qui jeunesse, na boyenge, il y a sentiment ma case. Moi, ça a un sentiment. Moi, ça a un mobile. So, ça a un rapport, il y a avant qu'on l'a là. Mobile, la mousseba, 3h, 4h à bout. Akimi. On a les mines en gagne, tout ce ça là qui était, Kasini, ni en haut. Impibarisme. Basi batika impibarisme. Oui. Parce que ça mobile na yo azalaka na capacité ya kosa rapport 3 fois par nuit. Comment yo komema na impibarisme? Examen à thorax. Eza pona kotala mabeli. Toza na boto. Ngani naza na skoli deja na bali si de abana na ngai. Ya mibali babali ya basi babali ba. Nana ba. Mais tellement que nasala ba plante na ngai nasala mafuta. Nasalaka mafuta ya elongi parce que kitoko moi et bandit d'abord na figure. C'est ça. Tu figures comment madame? Elongi lokola nani ni soko bien nini? On dit quoi? Elongi no ochaka potete. Moi c'est ma bena mukila zalaka. Okozala mwindu ya nkolo na mwindu na wana mobile pe mibali basepela na mwindu ya nkolo bazasa oza mwasi ya pembe mobile pe mibali basepela basi ya pembe oza mobile mwasi ya chocolat mibali basepela basi ya chocolat basi. C'est ça, les goûts et les Les couleurs. goûts et les Ça, couleurs. c'est différent. Ça c'est différent. Kitoko ebandi na elongi suki bongisaka suki. Et en plus tokitaka na se maleme toti kolobela mibali ya sexe moke baisa monene kisinga. Je vous donne ma parole d'honneur pour le massage. Je vais vous mettre en épreuve. Venez prendre le massage, agrandissez le sexe. Je vous mets en épreuve. Je suis Ma la belle seule. épée. Tokena basi mobali ya agrandir sexe eza volume et lancé. Ndenge nini yo otikali na mabele lokola mwa mobali. Mabele tala. Mabele eza te na toni. Mabele pe ya excès. Excès oza mwana moke mabele omemi yango lokola sac ya mungwa. Tout excès nuit. Tout excès nuit. Epesa mobali mulunge na étouffement. En tout cas. Mabele ezalaka na taille nango. Ezala taille normale. Lokola yanga. Maman modérée. Modéré. Mapendo alobi. Ya grave te ezanga te. Ezala. Vous comprenez? Sikoyo. Lokola pe mwasi nyonso wa melisi. Mabele sa nini? Ata mito ezalaki ya hotel sa nini? Mais pomade ezali auto. Tango ozomase ozomema na se otie na toni. Omemi na se otie na toni. Quelques jours omona ezongeli. Nga boti 10 enfants. Dieu me voit. Eza pona flatter bino te 10 enfants. Mais soki totelemi na yo moto boti te toza ndenge moko. Tono na ngai na ya moto boti te toza ndenge moko. Vous comprenez les journalistes? Libumu. Tolobi teke ezalaka ya kokangama lokola ya basoko mutu te. Bia mutu balongola ya michopo te. Ekozala nango ya kotia mobali chaleur mais ezala ya grave te. Vous comprenez? Bassin et puis tout ce tokiti tolobi pour na sexe mnene mais ce tokiti na canal vaginal. Canal vaginal na yo ezala infecté te. Parce que ce que vous avez une maladie infectieuse ou bien une maladie sexuellement transmissible, tant que vous avez un rapport sexuel, vous avez un navette, et combien de perte blanche et combien de combima. Donc, mon mobile, tant que vous avez un bilok kangiye, ba pat. Et zo la qui s'accroche à zobela. Yela nga moi si andenge. Sinon, tu avec les jours au rebelle à Mkongo yo papa, maman peut rebelle à Mkongo. Et en plus, vous avez hémorroïde et infection. Non, mais infection sexuelle. Oui. Ah. Alors, perte blanche et puis parce qu'il y a des infections. Ce qui est infection, c'est rapport est molle, est sans glissant.
mais client wana ezala ya normal ya bahormone normal ya bamicrobe nde ekomaka o mwasi amaimai mwasi aza lokola nakoti epa mwasi na canal vaginal lokola nakoti na piscine wana nde mama wana eza microbe tobongisaka lede mama na kati clitoris na yo eza na niveau nini ifo ezala présentable evimba navimbisaka petite lèvre navimbisaka grande lèvre na evimba na clitoris nani champ mobimba ya appareil génital eza na mosala nango tosalaka mpo ezala présentable okomona nani mama oza na santé mais appareil génital eza na santé etondika basuki banini donc santé eza te mobali ayoki ekota bopu mbala moko finalement akoluka na makanisi na bando akoraisonne par où elle peut aller se réjouir ntango ye azotia estce rapport ekomaka kaka mbala moko na kokotama te basakanaka il y a aussi des petits jeux d'amour akotia mosapi surtout na Saint-Valentin na Saint-Valentin bolingo mobali mosusu akotia yo wana alobi okolekisa ngaka mbala moko wana te zela nana konte biloko nyonso akati bandi konte eloko moko amona kasi mbaka amona kasi me yo oza nango te eza défaut naza na traitement ya basi tout ce que tous les pièces possibles oyo eza na kati ya canal vaginal ou bien ya appareil vaginal naza nango yaka ekotraine te napesi yo lelo lobi oza na réponse ya mbangu mpo orépondre mobali eza omoni mosusu azala so aza na mobali azonéglige mobali wana kimi abeli libomo ocomprendre so oza na mobali boye omona nai na importance mozo te mais ntango mobali wana akokima yo ake kokota libala mosusu obela liboma obela liboma bandi koregrete olala yo moko okomi lokola moko akufeli ozongeli vi ya kisélibataire pour éviter tout cela mike oyo balandaka libanda biso bafemme arie tozala nango déjà Coupé. bien aimé oyebi bana basi mosusu apart soki na bongisi yo nakopesi yo kisi ya bon appétit sexuellement mama koma yo mama oza na appétit sexuel te tozokritike ka mibali oyo baza na bafaiblesse sexuelle baéjaculation précoce tout ça tozotilika tosala boye mais yo mpe mama oza na manque d'appétit sexuel mais naza na kisi ya basi nabenga yango appétit sexuel féminin soki omeli okoma mpe vraiment amoureux ya mobali na yo mpo oyebi ke apart kolia fufu na pundu na thomson bilei mosusu ya butu ezozela yo na mbeto ifo ozala nango na esengo yamba mobali na esengo omoni mwasi mosusu ayebisi nga kutu mama depuis nazwi kisi na yo ya appétit sexuel ekomaka mobali na nga ata lali na lamusi ye ntango kutu azolongolaka bilamba nga koto oyo na azobuka loketo na azobina omoni ye moko alobi nini obina nini nzembo eza te esengo oyamba mobali mpo amela a bon appétit sexuel eye eza na centre omoni eloko nini tokosala awo na mokili oyo bana tozobota kasi esengo ya libala tobungisa yango te nde eloko mosusu nalinga na epingle parceke ebele bazokaka mobali yo ozolimite mobali na sexualité ya mobali ndenge mobali alingi 3 ku yo olobi te kaku moko akobima libanda te wana ekozala sikoya bato mosusu aye yo nde fo obtempere na caprice ya sexualité ya mobali soki oza na amesure te yanga na opesi o traitement ngai nasalaka traitement ngai nasali technique médicale après naye kosala médecine traditionnelle de chez nous. Moi j'ai vécu dans un village où il n'y a pas de médecine moderne bato bazobikisa makaka na médecine traditionnelle je suis calé comment na ngai boye te mais
yo ozokende okenda boke besimo yo te nazalaki epai boye kuna bakosi ngai kuna bakosi ngai me okendeki ndenge nini esimbi te kuna okendeki kuna ndenge nini otiki ngai awa me yaka tout droit yaka na tout droit mbala moko ozwa solution na yo makambo eza ebele makambo eza minene la médecine est vaste mais ce n'est pas tout le monde qui le maîtrise. C'est ça. Pour maîtriser, c'est ça un grand problème. Je suis responsable. On a proposé que Mekatia Moussa, lokola Thomas, tu ne seras jamais déçu. Au contraire, je te mettrai en épreuve. Je vous attends. Maman, ça n'a pas de question sur l'ISO. mituna na ngai ezali ebele mama mwasi mayele mama herbo pharma plante éléphant nabengo ata bongo na minute oyo herbo pharma plante éléphant basi mpe ya kosalisa saint valentin fete te baza mona mwasi mosusu kamama yazwanga be cedi afungwama donc papa aza koya koluka ye mpona bakende feti ya baamoureux parce toza na saint valentin excuse mais ero excuse mpe ezalaka te na ndenge mabe mama herbo pharma mwasi mayele ya des femmes très ouvert bino boya na sexe donc ouverture de la vagin papa mpe aya nango mokie ye mpe aya nango monene sikoyo ebi te kangama nde nini ezala papa moke mama moke to mama monene papa atuka na botolo mikro oyebi nini nasunga bana basebele mwasi moko ye azalaki na mobali ya sexe oyo abandoko ya na herbo tozobongisa sexe ekomi monene molai ntango babanda kotanga na clinique na campus oyo ya biso ya enikini bana nga mpe baotanga na enikini après aye kobala mwasi mobali wana amemi ye na matati mobali zoka nde sexe moke ya mesani déjà sexe ya 22 sur 22 na longueur na volume grosso modo sexe oyo eza sexy kwa soki abimisi yango yo moko ata ozalaki na sentiment te ozwi sentiment akotiso na mouvement sexe sexy après massage okozwa sexe oyo eza très sexy très sexy omona kala banda koyemba zembo sexy majesi je t'aime oyebi zembo wana sexy majesi je t'aime alingi parce que sexe wana ezalaki très sexy sexe moko ekoexcite yo ata ozalaki na sexy très sexy alors pourquoi ntango siko mobali wana azalaki na sexe moko très sexy abanda kolanda massage na yango sikoyo aye kotikala mpo abanda kotanga sisaki na te mwa mwasi abali ake na ye matadi ntango akomi matadi ake bakutana mobali boye mobali aza na sexe moko ya bana mike donc soki ye akomi en réaction akomi na 8 donc na volume akokoma ata na 4 mwasi abandi kolela mama Laurence nasa ndenge nini libala mobali aza na mituka mobali aza na bapangu mobali aza bien mbongo azolibere facile mais côté sexualité donc vraiment faut bien nazongela mobali na ngai ya bobola wana me aza na eloko alobi aza na eloko awa oyo aza na eloko te mais un responsable aza na mbongo ebele me abengeki aza na eloko te alobi eloko te netete na butu na asufrir ondire nga moko na amiti ya misala mais na moi naza une femme heureuse parce qu'elle me donne tout. Je roule la carotte. Donc so nalati elamba ya bleu nakozwa jipe ya bleu so nalati rouge nakozwa jipe ya rouge mais côté sexualité nasunga ye napesa ye traitement oyo nga nabengi fugitive donc ekobenda ekosala rétrécissement de
vagin zonga moke na niveau ya sexe ya moke. Vous comprenez? Alors, nga nasunga bamarie ko sexe epe ezonga moke po asentir sexe ya moke wana ekoma ya ye à la place que abandonner mobali. La peste traitement sexe se rétrécit jusqu'au niveau ya ta mobali. Je suis là pour vous aider. Je ne suis pas pour seulement que cette sexe ya monene kaka te. Okozala obali mobali omoni kaza bien pour l'avenir na yo ke naza na sexe moke na komo soki aboyi kosala développement na kosala mwasi ke sexe se rétrécit ekoma moke. Et puis mwasi wana napesa ye a bon appétit sexuel alinga mobali. À ce moment là basamaka na bango ya bien. Soki pe alobi te nga alingi kaka monene à ce moment là napesi ye ke apesa mobali amase mobali ayaka monene parce que ntango azobimisa ye ekoma sexy mpo na ye. Epuis na pokwa nyonso mwana mwasi fo osokoli olati mo bilamba eza mo sexy mpo na mobali po yo ndenge olataki pantalon obibwaki nango na mbeto mama eske oza mama mais mindele asali barobe de nuit asali sous-vêtement ya butu oyo ezalaka na nini oyebi yango ya butu te tozala na basous-vêtement ya butu toza na barobe de nuit toza oyo ekopesa mpe mobali moposa ke abone. Voilà. Merci ke nayebi ke tokomi na suka tolobi mingi te tolobi mingi me tokuti na bamaladi oyo mibali baosufrir te basi baosufrir tosilisite non tosilisite. Et puis mituna ya journaliste mpe ezosila te. Journaliste asilisite yo ozoloba bien mais bazozala cultive na makambo ozoloba siko makambo wana batelecharge ata biso ya wana alobi boye il y a des femmes malades. Mobali soki alingi akende na fin fond ya iteris na ye atteindre iteris mwasi wana akangi ayo nayoki douleur yokale aza na bakiste moni kiste elingaka rapport ya mobali oyo ya molai ya tuba te omoni. Alors mwasi wana aza na kiste azolela okanisi aleli elengi zokanda azolela maladi pasi ya maladi tuko mwasi ya fibrome aza na myome me bango balobi ngonga esili to reserve na Merveille TV aza na meilleure chaîne oyo bazopesa biso ngonga ebele bachaîne mosusu bazokatela biso bangonga osala rapport mobali bango bacameraman baa badio siko bamema biso na ndenge ya likolo na ndenge ya chaîne tokomi na suka tokata ngonga esili nimero ezali affiché nazali na limete salongo quartier de Bono pembeni entre régie des eaux ya Maya Njili na église ya babranamiste naza katikati na boulevard Lumumba lukanga na boulevard Lumumba arrêt Shekina bakitisa yo n'importe où te bakitisa yo na arrêt Shekina soki bakitisa kote mosusu bakende kuna bakosi yo ke ngai mama Laurence ngai oyo aza ngai bakitisa yo na arrêt Shekina. Après arrêt Shekina au stade 6e parcelle okomona mama Laurence en personne nazawana na yambaka chaque jour pour na ba couple oyo baza na difficulté n'importe chez les femmes tout comme chez les hommes. Je suis là, je suis sur les champs de bataille contre des maladies incurables et des maladies curables pour na kotia bino en paix pour osala mosala mboka na biso ke liboso faut à la bonne santé. La santé c'est la richesse, la santé c'est la vie, la santé vraiment c'est le meilleur. Donc Herbo Santé azali les meilleurs soins. Les meilleurs soins au Koutango na Herbo Pharma parce que j'ai des maîtrises et des années, je suis là. Et en plus nazali na Lingwala
na maison communale na nsima maison communale entre Asanef et maison communale kota avenue Kalembelembe 258 naza na Victoire kota na esika en face ya école de navigation ya bato bayokolaka kotanga makambo ya babato de école de navigation esika na bato basukula mituka na mai ya kalamu. Donc entrée Kauka numéro 1 naza wana naza na Brazzaville bana Brazzaville na Kisimoto naza na Angola naza na botanga ka numéro poso na pesi bino adresse bobobunga numéro ya Angola yango oyo mpona makambo nyonso boza nango besoin makambo sexualité eza vie à part na vie physiologie ya moto fonctionnement ya moto eza côté mosusu na traitaka tous les deux physiologie normale na sexualité naza mpe sexologue nasali tous les deux médecine s'il vous plaît en tout cas sans oublier bienvenue vindo napesi yo mbote na mama Zulia na bana baza kuna bapesi babota bana bapeseli nga papa na nga botinga kombo bapesi ngai na mobali na nga kombo kuna bapesi bino mbote vraiment napesi papa Clément Chikaya mbote chéri na nga que j'aime bien mon chéri napesi yo mbote grand prêtre père napesi yo mbote mpona Saint-Valentin ezoya napesi yo mbote esa mpe mobali na mbote mais wana obetinga divagation biso bajosetongala bajoseka po tokata nalingi bino mingi nasilisi tout est bien qui finit bien c'est-à-dire que tokomi na suka mais suka na biso eza suka te nalinga suka oyo mpo ezalaki ebandeli mapendo aza koloba c'est-à-dire mbote na bayebanga e nyonso baninga mapendo Saint-Valentin yango oyo nde nanga Blaise Bula lelo Saint-Valentin omemelinga nani ye libanga na obambaka yo naobamba opo nzembo wana ekabla c'est-à-dire que biso ya Saint-Valentin tobetaka nzembo ya vie nanga Bula. Merci beaucoup naleli à la prochaine.